Ok, na bino batata pe ba mama bilenge basi to mibali bino baye oyo bozwaka ngonga ya kofanda pe kolanda bansango na biso kitoko ya magazine Les Reporters. Dietende autrement appelé Papa Sango liboso ya ba etanoike na bino pe magazine Les Reporters na biso elambami epa ya ingénieur Rémi Mena, ingénieur Aris Mokono, pene ya ingénieur Diekanu na assistance ya Josué Luemba pe na coordination ya ingénieur Valérie Lukao. Les Reporters. Batata pe ba mama bilenge basito mibali. Magazine Les Reporters akitaki pe sur le terrain. Ya koyeba ko sala musala na ye pe koyeba lolenge kani ba makamango ezali kolekela. Il a dit et il a fait. Le gouverneur du Congo central, Grace Kwanga Maswangi Bilolo, a réalisé sa promesse, celle de lutter contre les embouteillages sur la route Kinshasa-Matadi, ainsi que dans la ville portuaire de Matadi. La pose de cette première pierre en est la concrétisation. Cette aire de stationnement va s'étendre sur une surface de près de 7000 km². C'est l'entreprise chinoise Hongfang SRL qui va exécuter les travaux en 3 étapes, dont la première va durer 3 mois pour déjà accueillir près de 250 véhicules. Aussitôt les 3 étapes terminées, cette aire de stationnement aura en tout une capacité d'accueil de plus de 1000 camions poids lourds. La réalisation de cette aire de stationnement aura comme conséquence favoriser la fluidité du trafic routier et la disparition des embouteillages. La construction de cette aire de stationnement va également générer des emplois, pilier majeur du programme d'action du gouverneur de province Grace Kwanga Maswangi Bilolo dans son volet développement du capital humain. Le représentant de l'entreprise Hongfang, Isaac Kazadi, a exprimé sa joie et son honneur pour le lancement de ce projet. Excellence, Monsieur le Gouverneur, la construction de cette aire de stationnement est l'expression de la volonté de votre autorité à faire du Congo central une province émergente. L'édification de cette aire de stationnement répond en effet à un besoin impératif de mettre fin aux embouteillages et au stationnement anarchique sur la route de la nationale numéro 1, ce qui permettra de désengorger l'entrée de la ville de Matadi. Pour sa part, le ministre provincial des infrastructures, Jacques Mombo, a salué la vision du gouverneur de province qui est sur la droite ligne de celle de son mentor, j'ai cité, le président de la République démocratique du Congo, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Cette infrastructure a pour objectif spécifique de répondre aux besoins d'une sécurité fiable et responsable au profit des usagers de la route, d'assurer une régulation des entrées dans la ville de Matadi, l'intégration harmonieuse de la population environnante, l'amélioration de la qualité de vie des personnes vivant à proximité et le choix modal de placement des usagers ainsi que la distribution des flux du trafic. Notez que dans le tout prochain jour, le gouverneur de province, Grace Kwanga Maswangi Bilolo, va procéder au lancement d'autres chantiers d'envergure dans la province du Congo central. Batata pe ba mama bilenge basito mibali. Magazine Les Reporters akitaki pe sur le terrain. Ya koyeba ko sala musala na ye pe koyeba lolenge kani ba makamango ezali kolekela. C'est une journée inoubliable pour les partis Action des volontaires pour la relève patriotique, l'AVRP, les partis de notre très cher ministre d'État, ministre du Développement rural, M. Mouyindo Nzangi Butondo. Ce 8 décembre 2024, l'AVRP a organisé la double cérémonie d'installation du comité urbain de la ville de Mbanza-Ngungu et le lancement des activités des 10 partis. Le président territorial de l'AVRP Mbanza-Ngungu, M. Ntoya Mabeka, n'a pas manqué les mots pour insister sur la vision du parti. Madame, Mesdemoiselles, chers camarades, chers invités en vos titres et qualités respectifs, c'est avec un immense honneur et un grand sens de responsabilité que je me tiens devant vous aujourd'hui à l'occasion de l'installation du comité urbain et au lancement des activités de notre parti. Nous entamons aujourd'hui une nouvelle étape de notre engagement politique, une étape placée sous le signe de renouveau, de l'unité et de l'espoir. En tant que membre du comité territorial, nous avons la lourde tâche de guider notre parti vers des horizons plus larges,
de défendre nos valeurs avec conviction et de porter les aspirations de nos citoyens. Nous sommes le fer et l'anse d'une vision commune, une vision qui repose sur le patriotisme, le travail et l'excellence pour tous. Aujourd'hui, plus que jamais, le peuple a besoin de leaders déterminés, prêts à relever les défis de notre époque. Nous devons répondre aux attentes de la société, écouter les voix des plus vulnérables et œuvrer à la construction d'un avenir plus juste et plus prospère. Nous savons que la route sera semée d'embûches, mais ensemble, avec détermination et solidarité, nous surmonterons chaque obstacle. L'installation de ce comité n'est pas simplement une formalité, elle marque le début d'une mission commune, celle de remettre la politique au service de tous. L'AVRP Mbanzangungu soutient sans condition les actions de son Excellence Moïndo Nzangi, ministre d'État et ministre du Développement rural. Vive la République démocratique du Congo, vive l'Union sacrée de la nation, vive son Excellence Moïndo Nzangi Boutono, vive l'AVRP Mbanzangungu. L'AVRP est cadre de l'Union sacrée. Sur ce, la présence de plusieurs partis alliés de l'Union sacrée ont pris part à cette activité, pour citer que l'IDPS et l'INC. À cet effet, M. Jiren Stimba, étant président urbain de l'AVRP Mbanzangungu, a promis d'installer l'AVRP dans tous les quartiers de Mbanzangungu. Au nom de tous les membres investis et au mien propre, nous exprimons notre gratitude à la hiérarchie du parti, tant au niveau national, provincial que territorial, pour cette marque de considération et de confiance placée à notre égard, en nous nommant membres du comité urbain de la ville de Mbanzangungu. Conscient de la lourde responsabilité qui nous est confiée, j'implore la grâce divine en ce jour de notre investiture, afin que notre mandat soit une réussite totale. En ma qualité de président urbain de l'AVRP, ville de Mbanzangungu, je me fixe comme objectif pour ce mandat aucun quartier, aucune avenue en Mbanzangungu sans AVRP. Certes, chose qui n'est pas facile, mais je dirais possible, car vouloir c'est pouvoir, dit-on. Chers camarades membres du comité urbain, un adage dit, si tu ne t'occupes pas de la politique s'occupera de vous. L'ambiance totale dans la salle qui montre l'amour, la solidarité et l'unité de l'AVRP Mbanzangungu. ezali kosala pasi mingi na baye nyonso oyo bafandi kati na Atene na koyeba kotela bango liyenga oyo ezali kosalema kuna okozwa kutu idete. Ingénieur Aris Mokono na détail ya reportage na biso pe commentaire. Tozali na Atene kombo ezali Anise Malala mai oyo tozoloba kaka na minute poto loba sino toloba tobanda na série kutu wana atuma tubwana gouverneur toyebika ayaka tolobaka tomona première solution akanza bozomona terrasse wana munene solution apesa biso yango wana. Mais deuxième problème place oyo liboso ezala mboka mais sikoyo ekoma Mbanzangungu toloba ba administrateur du territoire tokutanga bao bakufa te même bao baye sikoyo baya awa bayebi bamona babisika oyo batika pe batu basomba urbanisme pa ya pesa mikanda eza bisika ya batu mais batu bisu bamona na kati tosenga quand même na leta aya akomisango même place ya kobwakela kama bambele papa mabele pele tozomona bamituka ezoleka babwaka ta awa ekoma to carrière leta pe koki ko récupérer ngo na ndenge nini akutani na ba o basombawa azongisili bango mbongo après leta récupérer place oyo tala place ko ko sala makambo minene pe un jour na kati ya Mbanzangungu pe esali pe épanouissement
mbongo pe comme kota na l'état mais stratégie ya bakonzi ezate tango bakoyaka ka batali bakei bakoyaka batali bakei siko tongi tozolobaka to ala neti wana un personnel un individu simple mais mai asali yango asali pe loko na ya mutuya so donc siko tango un individu azosala déjà mutuya c'est que l'état on a ya komona yango d'ailleurs eloko te oyo eloko pamba mais tozosenga l'état faya pembeni na biso pe ya soutenir parce que ayaka na ere moko boyeme eloko moko bon mai oyo solution liboso gouverneur atuma tubwana apesa biso ya terasi ya munene sikoyo etikala koma koya te balabala moko boye eza kuna munene eza na 11 mètres mais sikoyo balabala yango l'état ye moko abandi koteka yango azoteka 5 mètres azotika 6 mètres tobengi mpe bakonzi botala toboyi te boteka na bino 5 mètres botikela biso 6 mètres kasi tobongisa balabala yango mai eutaka kuna telema awa eza bafond mai nyonso ya kotonda awa bandako nyonso mpe tozotonga mai nyonso ya kotonda awa donc solution ya place oyo balabala wana efale continuer parce que mai nango ebimaka ti bizu oyo basala na lumia ekendaka boye rivière eza kuna mai elekaka nango librement mais tellement ke ezozwa entretien te mai eleka eza te nyonso eza kovanda. Bonjour papa, nakombo nanga Kangani Severa Christine. Awa tozali na bloc Zamba. Eloko nga nakoki kobakisa si toloba tolemba. Bamikonzi baya batala balemba. Me baya kotondisila biso kaka mabele. Soki batondisi mabele peut-être mai moye tonda lisusu ezate. Baya kotiela biso mabele ezala niveau moko na prince. Soki basiali ka bongo ezili tozolala te bangungi epai magorodo bagange epai me bayaka kaka kotala basala keloko. Communauté de l'Union chrétienne au Congo va célébrer qui 54e anniversaire Pekilti ya Matondo Eglise ezwami na kumbi pe ekambamaka epa ya ma prof nde tokoyeba sango ya kitoko oyo elekaki kati na esika na bilili na biso ya ingénieur Rémi Mena pe commentateur Dietinde. Communauté de l'Union chrétienne au Congo, paroisse Ozana Mbanzangungu, a célébré qui 54e anniversaire ya communauté de l'Union chrétienne au Congo. Unape tosilaki komona koyeba ete tolekaki na tour de char esika oyo wapi ba choral basilaki koyemba pe koyeba kokumisa nzambe na banzembo na bango. Ba choral eutaki bipai na bipai batondisamaki kati na baesika ba invité pe bazalaki kati na esika tolanda maso ndenge elekelaki na loyembo ya ba choral. Na sima ya loyembo ya bakoral boyeba ete biographie de la paroisse to historique ya communauté Union chrétienne du Congo esalemaki epai ya pasteur mpona kolakisa monene ya fondateur ya prophète Lukwikila Ntsambu André oyo azali moko ya baprofete ya bamoyindo pe oyo bango basilaki kokumisa pe balakisaki maso oyo ye asalaki pe batombolaki monene na ye lokola tozali komona na elongi.
paroisse Osana awa na Mbanzangungu ezomi na kumbi lokola losambo ya mboka etokisamaki pe kati na esika esalemaki epai ya mama diagonese Tsambu pe losambo ya eglesia esalemaki epai ya diacre Manchantela pe losambo ya bamaladi esalemaki epai ya Panlongi Mpembele. Bongo likambo ya exhortation to mateya etangamaki epai ya diacre Matondo oyo alendisaki bandimi nyonso pe bainvite pe bato ya ndenge na ndenge bazalaki kati na esika. Pense bavo ecclésiaste mudingara bavo vele mosakoli povi kapukia nzole nzila ya ntete tiye kumi ye mosi kadi wona sala mampila mumpila wena tungisa zinzo wena tala zimezo wena kuela wena buta kanzi mpamba mumpamba kanzi yodi lutili kwangeye muno mbebe ina ye muntu umusi muvumi na ngatata nzani yelunda nsikudu Suzani mateya ya papa diacre Matondo oyo ye asilaki kobenda matoyi na likambo etali vanité de vanité tout est vanité. Sima ya mateya ya papa diacre Matondo Pasteur Matomina yepe azwaki maloba pona koyeba kolendisa makasi bandeko pe bandimi pe baye oyo bazali kobimisa ba iglesia. Masunu kwa mandongo matata masunu kwa mandongo mana ngeye ye mono tuna bambangi bameso matata ka umosi ko futilenda katula mona ntima ni kabo wavo papa simuti mbangu katanga bible ko ka umosi ko mubeno kalenda vo wavo tata ntwala ni katanga bible ko ka umosi ko mubeno kavo vanyomono ntelekele timbangi nukuikila nsambu katanga bibi lako sumu kwa tata beto babonso no tutinata bizitu inkanda masonu kwa manlongo tunatanga nzambi vo ya fila mwanami mfumoto Yesu Kristo ya nivo njele vutuka kwa tata kansi sekulfidila mbeve ya lokola na bomesano ebandaki malamu pe esukaki malamu na likambo eteli Tchintsani oyo bango baorganizaki pona koremercie Nzambe na mayemaso oyo bango basilaki kosalela ye. kati na lingoba naza diacre Matondo eloko esangisi biso lelo toza na fete ya monene ya Matondo le 24 ya jour lelo toye kozongisa Matondo pa Nzambe ndenge abateli biso na année 2023 donc Matondo toza na paroisse ya année 2023 tokutanaki na makambo ebele mais grâce ya Nzambe esali ke tokutana lelo mpe tozongisa merci epai na Nzambe bono kumbwane mama ambweni banguji nemkukokukokuya mapro kupile basai paroisse Osana kisese paroisse Osana vraiment mono tata mbele mwana mtafista ina longi diguni tata na kukila nsambu voilà diguni de tata na kukila nsambu ile na mfumo ya paroisse Osana donc qui c'est ainsi communauté de l'Union chrétienne au Congo nous tuna inkinzo unene kwa remercier Nzambe mu Matondo en 2023 dans Matondo l'année passée pour préparer ton fête à où à la fête commémorer le 54e anniversaire il y a Yann Karisali il y a le prophète voilà pièce entrega nene donc signe ya sola amour parce que décidé d'inviter bantu babidi les églises babidi en tout cas basigne répondre mais invitation ça positive pour 100%. Ya pasi pe ya mawa oyo ezali kosalema na mboka na biso ya Mbanzangungu ya koyeba kozwama na avenue Kusukusu référence salle témoin de Jéhovah esika oyo wapi liyenga ezali kosalema mikolo na mikolo pe bandeko ya kuna babeleli bakonzi bayeba kotala bango identité oyo wapi ya Mbanzangungu kasi lelo awa
Banzangungu baveni ekomi mafata. Reportage pe commentaire ingénieur Aris Mokono. Ndenge bozali komona boye tozali na Nsonankulu na aveni Kusukusu esiko wapi tozali komona érosion ezali kosalema ezali kolia ba mapangu ezali kobuka ba parcelle ya ba habitants. Selon ba information oyo tozui ezali manki ya ba terrasse oyo ezali ete mai nyonso oyo ezuta na Nsonankulu ka efat ezokita kaka na aveni Kusukusu pe ezosala ba dégâts. Kombo ngai ndeko Trésor Ndoma. Toza na quartier Nsonankulu, précisément na avenue Kusukusu, donc à 50 mètres à l'église à Jova. Voilà, donc comme problème encore sérieux parce que érosion oyo ibanda kala izaki na no minimiser parce que tangu baye ko sala nzela tangu architecte asali nzela oyo ya Nsonankulu lokola si sera projet atchaka terrasse te mai nyonso euta à côté ya kan ici banda ko efate belle une Nsonankulu ekotaka na juste na entrée ya l'avenue Kusukusu et ko koya juste liboso na biso lokola liboso sala mwa ba fond mai nyonso evanda kona nde j'ai ko timula koto donc on moni que danger comme il parce que j'ai déjà le pango moko ezaki na ebunga déjà tikale zo de mapangu c'est zo de mapangu zo biso to za liboso a nde ya atteindre nzela donc comme presque à 30 mètres à 35 mètres ya nzela ya avenue Jova le danger za munene si botali yango et lié déjà et lié ba mapangu ndambu nzela ezaki ayo limwe et puis ezo poussana donc ezo matamata na bambula ndenge ezo kendele boti ba mois de mars en tout cas mabe ekozala on tozo belela ba autorité de bonne foi toyebi ke na mboka oyo ba autorité ya mike ya malamu bazali inutile ya kotanga bakombo na bango sikoyo mais bayebani déjà en tout cas mbele ebwakami na ngambo na bango pour que basolutionne nano likambo ya libulu oyo donc solution ezaka moko awa soit batongi canal moko belokola ezaka nzela leta batongi canal moko na coin kuna ekiti en forme d'escalier eketi na se kuna mpona ko diminuer pression ya mai ou soit kozela ndenge bakotonga terrasse kuna na nzela ya adi construct nga osala nzela nkamba balobaki peut-être ya kotonga terrasse ndambo okita ti côté ya prison kuna donc mais dans l'entretemps ya kotonga ngo lelo te danger eza awa donc problème eza ne ko solutionner problème obwaka ba sable déjà na nzela awa pona ko éviter VO esalami awa pour que mai stanyaka awa te et puis kotonga terrasse awa mbangu na lombango pour que meka ko représenter et diminuer puissance ya mai ezo sinon te bomona bandako no dans 3 mois 4 mois ekolima ezali pasi pe mawa komona misala oyo esalemaka ekomaka na suka te bosali nzela ebandeli ti suka terrasse ezali te conduit d'eau ezali te bisika mai kokende ezali te yango bandeko bazali kosenga na bakonza mbanzangungu baluka solution na lombangu po ete badega ekoma vraiment ya makasi te bandeko bakoki kozanga mapangu koriske bato misusu bakwela bandako ndenge kaka bomonaki na avenue territoire na quartier Noki kuna pe lisusu ba dega ezali kosalema yango pe lisusu awa na avenue Kusukusu ba dega yango e bandi déjà malembe mabele bandi kolema mukie soki bazuli yango solution te ekokoma lisusu makasi koleka pe bandeko bakolela yango tozali kosenga na bakonzi bokende lombango bolukela bandeko oyo solution soki kosala ba terrasse oyo kokanaliser mai ekende tina babisika oyo esengeli ekozala malamu liboso tozela ba incendie esalema liboso tozela makama esalema yango biso na magazine Les Reporters tosengi kaka na bayenyoso oyo basungaka population balukela population solution po ete kolela na bango esila ya pasi pe ya mawa na bandeko na biso ya avenue Bangombe na quartier Révolution esika oyo wapi bango soki mvula enoki ndeko na ngai okoluka esika ya kutia lokolo po moye kutu oleka ezali te etikali muke soki bwatu ezakati na esika bato baba na kokatisa na bwatu kasi bango balobi bakonzi boye bakotela bango makambo wana po trop c'est trop ingénieur Aris Mokono na détail ya reportage na biso balobaka après la pluie vient le bon temps mais awa na Mbanzangungu soki mvula enoki
bato bazangaka na bisika ya kotia makolo. Awa tozali na aveni Bangombe na Mbanzangungu esiko wapi bozali komona lokola rivière esalemi me ezali rivière te, ezali aveni oyo etondaka mai ezala mvula soki ebeti mukie mai esika kotia kutu makolo ezali te. Yango tozali kosenga na bakonzi ya Mbanzangungu botali la population esika oyo botia ata bakanivo po ete esunga mai eleka na ndenge ya kimia. Boyoka moko ya bamama oyo avandi na esika yango ndenge asengaki na bakonzi. Mantimba na Bangombe numéro 15 toza na problème ya balabala ebonga kaka te. Mai ekouta bisika nyonso awa kaka na Bangombe. Mwaye kutu batu balekeza te na koma musala nyonso kobongisa kaka balabala ngo batera seza te yango mai ekula kaka boye. Bakonzi batalela biso likambo surtout ba député na biso tovotaki tozo déclarer botalela biso balabala botiela biso ta mwa terase ekadraka mai oyo. Yango tozali kosenga na bakonzi ya Mbanzangungu bosunga population ya Mbanzangungu pona kotia bakanivo po ete emimaka mai ti bisika oyo esengeli kokende olieke evandaka na baveni boye ezali malamu te, population moye aleka ezali te. Magazine Les Reporters ezali kolakisa bino maye manso oyo ezali kosalema na mokili mobimba pe na bisika songolo pakala. Tozwami na province ya Kinshasa esika oyo wapi nzembo ezu impact fimbu shikot osali erreur obetami shikot na likambo etali bosoto omeli mai luka poubelle olie makasa kwanga luka esika kobwaka yango soki te pasi obetami. Ingénieur Remi Mena ye azwami na mboka ya Kinshasa akoyeba kopesa biso reportage ya kitoko yambo ete biso pe awa na Mbanzangungu tozwa mayele soki te fimbu shikot. Toujours bayimboka nena lobakaka le coordinateur ya enseignement ya Ville Matadi lelo na ye ntake le coordinateur ya enseignement ya Ville Matadi na ye na bandeko na biso ya Matadi tana lobaka makambo bopeto eza ya biso nyonso bopeto soki osali malamu te obe obwaki matiti no na balabala obe obwaki salite na obanie na terrasse na balabala leta eza de tumbu moko ya makasi botala bandeko na biso oyo na Kisasa lolenge chef de l'état pesa ki bango ordonnance ya ko entretenir ville ya Kisasa tala bandeko bande bazo beta bango fimbu likolo ko bwaka banie pe salite na balabala leta pe bakangi auto futa ba forte amende tanto lo bango na ville ya Matadi awa tango monsieur le maire David Dominique Odiambeta bandako serré awa alanda ki vision ya mokonzi mboka chef de l'état bato belé bakoma ko loba n'importe quoi awa surtout na lobaka bon coin side partout nde Matadi bato ba ba matiti na di vacation mais botala ndeko nenga zui fimbu likolo plastique kaka bwaka na balabala pe chasser buke abwaka na balabala na ville Matadi to mona lokola muntu nyonso aza likolo mibeko en tout cas ndeka na oloba kala mingi te biso pe tozo lancer les brigades to bandozi la ba mitorola to bandozi la ba gilet na biso nyonso wana monsieur le maire David Dominique Odiambeta sia sombeli biso kala mingi te tokozala na balabala oyo tokozwa parce que boza makasi kozwa ba image kobwaka neti mbula lobi mbule betaki makasi eza normal basalite oyo bino bobwaka na baterrasse banie banini tout ça il faut reverser bima na balabala arebo loba ete eza faute ya population bozozwa ba image po boloba monsieur le maire asa eloko te bota bandeko nde bazwi fimbu bota nde bandeko nde bazwi fimbu pona kobwaka plastique chasser kaka moko na balabala nde etumbu na bango pe bakoto futa ba forte amende ministre na biso Costa Mutamba se alobaki yango na bwaka ba image awa na ville Matadi nde bato bayokaka te kala mingi te biso pe ba brigade tokozala na nzela pona bato bazoba etumbu bao nyonso bazoka ba matiti na ba hotel na ba balabala kobwaka na ba pont kobwaka na ba terrasse na ba balabala ezala 1h 0h tokotambola pona yango botala ba image merci. Kinois lokola lingo yoka te Kinois teti ngai tant que bâtisseur de la nation formé à l'idée du service national pour revêtir un nouveau caractère national congolais et on a ça l'entretien na balabala na sa musala ordonnance signée par chef de l'état ndati ninga awa na droit ya kokanga ya kopesa finition parce que ban kivaleur ba leki mingi na sala na moi
na butu kino ye ko sumbaka ka place nga na zo sala musala na nga c'est question na kuta na ye na opesa finition pas comprendre na que tous a besoin ba jeune bien formé ba jeune wana to la pour bango basa la ba responsable le ko biso ba comprendre ya koyebisa bino ete lokola bamvula esi ebandaki nango kasi ezali pe na ba terrasse oyo ezali toujours bouché tozwami na parking mosika te na salikira esika oyo wapi terrasse ezali bouché pe ba voisin misusu bazali konyoka mapoma pango ezali kobukana elongo bani bakonzi batala likambo wana pe baye oyo nyonso bafandi na kira bazwa solution soki te ba voisin milelo na milelo. Ingénieur Aris Mokono na détail ya reportage na biso. Tozali na Congo Central précisément na Mbanzangungu pene ya salle de fête ya Kira epai wapi tozali komona ka niveau oyo ekomi bouché mai moyen eleka ezali te. Soki kaka mvula enoki mai nyonso ezali kopanzana na route nationale numéro 1 ezali créer ba embouteillage oyo ezali malamu te. Yango tozali kosinga na baye oyo batalaka makambo oyo etali nzela to pe route nationale numéro 1 baya na lombango kotalela biso esika oyo po ete mai elekaka na lolenge moko ya malamu ekreaka babouchon te mai ebimaka na route nationale numéro 1 te. Soki mai evandi na balabala moyen mutuka eleka na kimia ezali te pe yango pe ezali créer route nationale numéro 1 et se dégrader ebeba esala mabulu. Les reporters. Esengo na bino nyonso baye oyo bolandaka bansango ya kitoko ya magazine Les Reporters dietende autrement appelé Papa Sango liboso ya ba etadoike na bino pe baye oyo bazali kosunga biso ya moto koma bisika nyonso bozali balambi minene ya magazine Les Reporters. Ingénieur Aris Mokono, ingénieur Rémi Mena, ingénieur Diekano, pene ya ingénieur stagiaire Josué Luemba, pena coordination ya ingénieur Valérie Lukao. Matondo mingi na bino baye oyo bopesa biso confiance pe fidélité. Matondo na wabiso ndeko Shide Nkusu pe matondo na opérateur économique Nzuzi Matangala Martin bakiselaka ye Pharaon. Na yo olingi information na yo eleka na magazine Les Reporters. Benga biso na ba numéro oyo ezali na se ya itandoike. Magazine Les Reporters eko rendre yo service moko ya kitoko. Bongo basali na nzambe pona bakilti na bino pe ba mes tozali wana pona bino. Kasi lokola ezali bomesano. Na keyo